Lelo na okumba bango. Lelo. Okota. Zala olala ba ofia beko. Bokota. Bokota. Oye peza batu musuba komo mona mboka na biso lokola bilanga ko. Ya vanda kina oye yemba wata na vanda na ngana kwena oteka mapa. Na moni koko na biso ki bokota kaka. Bokota lelo na ana susi ya bajemi te bokota mbongo ya mboka na biso. Miriam ngana okoma combattant numéro 0 2023 na postulé. Vrai cop, ba journaliste boteka ba mapa boya toyo kana bo postulé. Mbongo eza na gouvernement ya eyo. Bokota. Vrai copie yango wa bokota bonjour nanu kutute. Pona na kanda ba 10 millions ba 50 millions ba ngala banda na bota ba non te na mona tas 1 million ya pa mona vina ngana te na mona ngo. Non te na mona 1 million. Mo ka sango ya ba 60 millions. Sango ya ba 1 million de dollars. Non, tu n'as vu. Nzambe, bokota, lelo bokota. Peuple congolais, so ibo la mukite mko mususo monika ba komo kambata biso ba komo tinda biso na Braza. Boke vanda na Braza to teki RDC. Bokota. Oyo mboka nini Kongolo koko zanaki mutema mabeti. Omoni ba candidature na bino boyaka na obokosa biso na ba polo. Na ba 5000 francs ba mapa na ta ya élection biso to voter te. Bon 2023 to ko voter te biso nde to za biso nde to aba zoba na bino to sala berer. Soki ka boye bo postuler biso to ye to voter bino to cheli bino boye ba valeur à peuple congolais. Valeur na biso za 14 to komi na ba élection. Neti biso kutu komi na biso de to sali likita to ko postuler lisusu te. Bona salela nani bana. Oyo mboka ndenge nini bino bozaka 1 million kendaki, 20 millions salaki, 60 millions monanaki. Peuple congolais na ndaku na vivre na budget ya combien? Peuple congolais aliaka ndenge nini? Oh lelo dollar comme tina valeur ya 1000 soki combien? 19 000 francs. Mboke zoke de wapi soki bolokani ke boteki bopesa biso ba part na biso to kende soki wapi to kende. Botale la biso likambo yo tozoko ka lisusu te. Na préféré na zala na mbongo yo ke na zala na franc congolais. Wapi? Mbongo ekoma papier na miso batu. Mbongo oyo eza na valeur te. Mbongo oyo ekoma papier na miso batu Congolais, peuple congolais telema mbongo ezanga valeur na miso batu. Vome zalano ata na $20. Ke ozala ne tuluku ya mbongo boyanga na yibite. Vome ozala na $20 na poche. $20 eza valeur à combien na minute? 38 000 francs. Kaka! Peuple congolais la muka boyete. Boyete. Ozo tongaka ba immeuble biso ozo tongaka ba nini. Ata fondation ya pamba na ba Congo tozala ngote. Okoka di immeuble ya 20 niveaux. Kingani atongi na mbo soki ata na ville okoke yoka ke o immeuble eza ya mutu kingani. Biso batoto pesa bino ba voix wana tozala nini. Peuple azolia ndenge nini sac ya semuli ya 25 kg $30 quel qui mouté mamabe. Na Kinshasa tozata na izini ata ya alimeti te. Ata izini alimeti nyonso uta libanda. Alimete komi soki 200 francs pour bakolo nini bakangi confinement. Bozolinga bocha biso wapi tozana ba famille ba mama o ba pola ba mbula ta ya ba élection ko kende ko voter bino.
lelo bazotanda ta mikato ozomona policier azoya kosenga tike mbongo nyonso ane komaka na maboko na bino bino bozaka so bozwi mbongo wana bogoli bozana teleme bozaka so bomoni mbongo abongo bozwi bogoli biso bangamba na bino ya bwe bakata ya beleksio mikolo kutu bolimwe na tere bomona na te bolimwe na tere bozomona na te po bwebi ke eleksio eza te oyoka tala na dossier mutu moko bake kobimisa soki 19 personnes wana kutu eza nanu mwe oyo batangi lelo 9 wana eza mokie lelo 9 eza mokie baza tale bele mbongo ezobimaka kaka mbongo wana siko peuple congolais ye azo bénéficier na nini biso to bénéficier kaka soki ka bino boyibi boye bokosi biso na nzela boyibi bobiye bokosi biso tala boke boboma mama poto boye kotiela biso ba nani soki pe victoire soki ya azalaka soki pe kolo nini na yebi ete ayana valeur à lipa na 50 francs lelo lipa 200 francs pour lia ngotonda il faut lia 3 maps 4 maps lipa moko siko soza na 5 personnes ndako bien 10 personnes boko vivre ndenge nini pona nini boko kozana ki mutema mabebo bozokanisaka mabumu na bino biso oyo toko vivre ndenge nini na bien après direct oyo bino nyonso bozawa na bwami yibi bozotala ngai Bobi misande mbongo mboka peuple congolais se retrouver. Importance na biso eza wapi, valeur na biso eza wapi. Poto zo almeti na Congo fallait que Burkina Faso. Poto zo ata bougie ya pamba oyo fallait ba kendo salela ngo soki wapi. Siko ba pays wana bazana ba usine wana basala ka babiloko na bango ba fournir. Bango bazwa bambongo wana wapi. Ba budget na bango eza combien? Biso moto ana minere to mona yango te. Awa nyonso eza cher. Même montre or olingola te eza cher. Mais siko biso mo balobi ke boza na wolo boza na palata. Intérêt na biso eza nini? Ya. Biso eza kaka ya te bomoni 2023 soke koki. Mama, papa, politicien nyonso ko ya corrompre bino botala nde niveau dollar ekomeli oya ko voter nyabite soka baloka vina e loko ba bazala n'importe ba yeba importance na biso te ba yeba ka pona to votaka bango bango bazwa ka bambongo baliaka boko zapeka na valeur na biso na 2013 nzamba lola oya kotika bino te biso toza bana bitike nzamba lola kotika bino te batolo na biso na se tozolela butu moi ozo futa ndako ya $200 betango na France c'est combien ozo futela ba parents na ndako na betango na France c'est combien bana na biso kolia na Kishasa to vivre kana ndeye nini pona nini kimutema makasi ya boye kimutema mabe ya boye pona nini bokoko zala mutema mabe bokoko zota ta ya kokanisa peuple oya telema poso ke za pona ba vote biso soto vote bino te bokoleka na ba poste wana bino bozate bokonzezo circuler kaka tout en tout bongo ba étudiant o bazo silisa ba classe soko za mwana yaba te osisi classe okomo sala na cabine mwana yaba ata za diplôme okekute kuna na nini azolia mbongo ya gouvernement pona nini peuple congolais boko luka elongi nzambe te botika pe bana tozala bandeko boni o basilisa ba classe bakoma ba chômeur mboko yo RDC baza ba chômeur o mona licencié okendo vanda na cabine teka unité 1000 francs aza pas même pas na fond ya $50
ebela bambongo bapara na biso bamoni banyokwami mpona kofutela bana bango baminerval. Peuple congolais fallait qu'on réagir. Boyete tokotika boyete. Jamais biso toko kovanda dollar ya ko dominer mboka na biso. Ba crédit tozanga ka moyen ko tia unité loko ezalaki 500 francs lelo komi 2400 francs. Bon kitela biso carburant biso nyonso toza mituka. Biso tokolia mituka to tokolia essence. Et là, il y a un carburant qui na combien? Bon, l'idée, ça, 50 francs, qui ballon, combien? Et là, il y a un carburant. Bon, qui dit ça pour vous que bon, ça n'a mis tout cas, bino pour faire la intérêt na bino. Bon, tu comprends ça, bisoko, bisoko, bon, qui dit biso foufou, bon, qui dit biso loso, bon, qui dit biso bandako, comme dollar et kiti, biso yo tout comme qu'on s'en sorti net au kondi ma bino. Oh mboka nini tokosuka wapi na komi na nini na biboti na ngata na Haïti pona mona batu baza na Haïti babi Haïti ne mboka batu banyoko amaka boti na biso ata kuna bolo fongola ta banzela tonke na ta nyoko amata kuna toke kokufa po mboko ezala ka bongo te mboko batabwisaka ngo bongo te mukonza mboko za wapi tika kolalisa misu papa tokokufa. Tokokufa peuple congolais zola ke la bino butu moi toza bana bitike bokanisa biso eza pasi pona mboko ba diriger mboko boza wapi poni bogoza mitema mabebo pona nini bokoki kozanga mawa bino nde boza wana lokwa bino boza mituka ifale mo kitsa carburant biso ya biso nini intérêt na biso nini na ba carburant o bino bozo kitsela ka biso intérêt na biso eza nini après na élection yo telemi voter car biso bizengi auto voter pe bino to ya dollar ekomi na combien peuple congolais zolia ndenge nini ba policier bazo sala baza na salaire à combien? Ba policier ba na salaire à combien? Pona nini bokoko zanga mutema mawa maladie ya corona yango itelemi. Maintenant to mona bino bato bovanda na ba na nini na parlement bozoka ba 5 000 dollars. Bino nde bozwaka mboka na botelemi bosombi bakisi de gauche à droite po bosoigner batu bopesa badona bandako batu na bamboka msusu boyo tikela batu tibiloko bozokanga batu na ndako confinement tolia bino botika biso ataka sito kufa déjà boboma biso kala botika biso to kufa na biso kaka elo biso to yo banga lisusu eza wapi mboko yo nzamba ko juge bino ata putu moi nzamba ko juge bino kaka maya biso na biso ndenge zotanga batolo na sebo zo bateke tozola lela bino pona nini bokomona bolamu te lelo Mobutu abeta tolo 32 ans de pouvoir Mobutu aza wapi Mobutu aza wapi lelo Mobutu aza wapi nani ayebi bisika Mobutu azali nzambo yo azalaka juste te nzamba azalaka juste mutema deja suki biso bonzelaka ba 2023 ngo boya lisu botele mato voter lisusu biso bizengi oyo intérêt ya peuple congolais na ba voto bino bosenga kabiso eza wapi yango droit de l'homme ezalaka lisusu te na mboko yo
Biso moko na ba famille na biso tokoma ba tata tokoma ba mama tokoma nyonso. Ba papa ba kufa va batika basi na bango ba veuve. Tomona ka leta ta ya ka kotelema otikela bango saki ya loso. Tomona ka leta ata mukolo moko ta telema sunga mwasi veuve me mboko zoka ka ba milieu kitaki. Ba milieu salaki nzambe y Dieu quelque part. Ako jije bino. Biso kozolela butu moi. Maya miso zotanga butu moi bandeko na biso bazotanga minerva la pasi. Bazotanga minerva la pasi. Oyo lelo silisi classe avandi. Excusez ngai bapeli bande kokota. Excusez ngai. Non lele lisute papa, non lele sute. Oye kominde likambo peuple congolais telema. Toi bangamba mutu te ata kutuke mutu ko ya ko menace na bapela buzoba. Mais toza na 1000 droits ya lobanini. Ya ko luka ba droit na biso. Parce que ba milliards wana zo uta na ba poche ba famille na bango ta ba tata na bango te. Ezo uta kana mutoki ya biso peuple congolais oyo. Na ba tiki o bamona ya kola ko kongola butu moi. Biso ba fournisseur bino ba bénéficiaire. Peuple congolais faut telema bo réagir na eloko mokonzi mboka soki solution koko zwa kotale la biso likambo ba dollar ndenge zo kende ko exagérer biso tozo lukana mitoki na biso moko tozo yiba te me bino bozo yiba dossier ya nani eza ye moko te aza tout en tour na batu kaka boye. Na batu kaka boye. Gouvernement za nini. Ya bongo bongo ata soko yibi ata bongo. Bobengi pe peuple congolais na bo keya ata na veni na bino. Bo tongi ata banzela bo bimisi bo créer ata izini moko boye. Esunga peuple congolais bino siko eloko nini de bino bosali. Bokanzene tokonda bo tokonda mpiaka pasi eleki na mboka mutu nyonso zoyeba ko s'en sortir te soko vivre na poche bato bana poto te donc rien à faire avec toi. Pour ni peuple congolais ko za mutema mabebe ozoboma mboka na yo moko. Ici nata moko te biso to mona sala bukanga lonzo ekenda wapi. Bukanga lonzo lelo eza wapi. Lelo nazo tuna bukanga lonzo eza wapi. Tozo mona na poto kuna ba vieillard bazane sika mo bakenda ko tchaba chaque mois bazotindela bango mbongo. Bango nde bazala na souci ko tonga te. Ba izini nyonso tozo mona d'étranger abino vomie bosa la papier mouchoir. Bosa la papier mouchoir po neti bosa le loko neti des peuples congolais oyoka kaka ezalaki ya kingani abengi si kingani ya sali. C'est pas normal. Bambon wa bozo yiba bo créer ata biloko na Kinshasa awa peuple congolais s'en sortir ba aussi li c'est le roi bino bokanga na bino gouvernement za ya famille na bino relation po omoni na bato basala na Lumumba na bakoko na bango lelo ba na gouvernement bana biso tolongo l'espoir ba bakoko kota na gouvernement tolongo l'espoir bakoko kota na parlement wana tolongo l'espoir po ke kutaka papa koko na ye asalaka na Lumumba papa na ye asalaka na Mobutu papa kunutu na ye ayosala na Kabila le père oyo mwana sikwa bani na Kabila oyo boyosala na Tshisekedi. Vous trouvez ça normal?
tout le monde en Afrique du Sud. Ata diplômé, oh yazana droit ya musala diplômé. Ana droit ya musala. Bino bolisi koto bando bimisa tous les chemins ngana kitini on a venu nanga. Ceux qui comme ya bongo to bando tia micro papa yo sili sa classe na nini. Lelo musala nini oso. Kikulu na bino boluka bo sisa kulu na bo sisa kulu na bongo tete tant que bozo créer misala pona ba peuple congolais te. Bino boluka criminel si la batu batika crime na mboko yo. Crime aussi la ndeni tant que peuple congolais zo souffrir. Bino bozo luka bana basi à 18 bana basi à moins de 18 basa la kindumba te pourquoi tant que bino moko non te bon pe bon luka li ba solution na ba problème au bazana on. Bon encadré bana na bino na minute ponga neti Myriam na compte na j'ai 0 francs. Toke na minute na ba compte bana na bino. Il y a de combien de millions? $10,000, $5,000. Le mois na molili ko. Na compte sa Myriam Apula, il y a 0 francs. Na ba compte sa bana na bino, il y a combien de millions? Bana na bino batanga kana Kinshasa awa. Bazaero na bapoto, bazotanga kuna tellement biso bizengi oyo tomona lokwa totanga na Kinshasa to en danger. C'est le moment de réagir. Peuple congolais nyokwa mimingi, peuple congolais souffrir mboka mboka na ye. Ba impo obino bofuti saka batu ekendaka wapi? Ba impo obino bofuti saka batu ekendaka wapi? Pourquoi beaucoup d'amitema va bêtir à niveau oyo? Bozola la pongi ero bozo tia bakirda bozo seka. Mais bon combien de mitema batu obino bozo kisi? Obino bo lelisa, obino bozo lelisa 10 jours au jour, Nzambe. Nzambe na yebiki oyoka ka mboko yo. Nzambe justice na yonde eleki nyonso. Ata sera mobutu batu banyoko amaboye te. Ata sera mobutu batu banyoko amaboye te. Bana Israël atatina ne bazalaka na nani na Egypte. Banyoko amakaboye te. Aux souffrances eleki. Aux souffrances eleki. Nebi ki après dire ko sala nyonso mais je suis na komi na suka. Na komi na suka. Na komi na suka. Tozo réclamer ba droit na biso. Peuple congolais telema même sans la diaspora combat telema. Pas jusque là. Tozo souffrir na mboka oyo. Tozo souffrir mboka na biso, tozo souffrir ba mama na biso ba komi de ba je poussani. Baba tuteba ke noluka matembele na wenze po ba ko sangisa bateka. Pas jusque là. Bokende ba wenze bo mona mwasi député moko ta chemesa na wenza azoteka. Boko mona mwasi député moko ta chemesa na wenza azoteka. No bazate. Ezaka ba mama na biso oyo bangonde bato pasi. Osomona mwasi ya 60 ya 50 olia la pongi ba 6 heures. Azo kende pona kende koluka nyoso ana pona nina futa ndaku na tangisa bana na ngai. Il y a des femmes oh yazo kufa likola souci
Dernièrement, na wuto mona maman moko asalika crise na nzela. Bo ebite crise ana sali en sur bit ya nini, c'est cause ya nini. Ba konza mboka bo amitema mabe. Boza mitema mabe mais non, pas jusque là. Bokanisa ta bato basala bino po bokoma tina niveau wana bokanisa bango ata na ata minimum ya souffle. Pourquoi dollar ekoko konza mboko ti mukolo nini dollar ekoko kala biso tofuta bandaku na dollar Minerval bana la biso bafuta ba mama na biso bafuta la biso na dollar. Ah papa, bon excusez-moi, ils ont ça la émotion, ça me fait mal, ça fait vraiment mal, ça fait vraiment mal. Peuple congolais tellement au réagir. Il faut que tellement pour réagir. Totika mukonza mboka ye mokote. Totika mukonza mboka ye mokote. Totika mukonza mboka ye mokote. En tout cas bino bato bozawana boye debiso. Boye debiso to leli mingi to cacher ba passion trop. To cacher ba passion mingi. To cacher ba passion yo mingi ba chege basé belé na ba balabala. Borfelin place au écoute borfelin bon là. Il n'y a pas de moyens. Il n'y a pas de moyens. Mon frère, kolelo ezate ke kolela moya esa langa émotion, esa langa pasi. Esa langa pasi, ezo salanga pasi. Tant na moni liwa mama netenga makambo ebele. Nya ko kanisa mama oyanga na époque babando benga mwasa mutu. Azale rekoni na mboka oyo. Lelo soka asuki na mumbongo ata ateka po bana na ebatanga me bani batangi basisi ba classe. Musale zate. Au camarade na mo papa naza député. Moi naza diplomate ngeli ata classe T. Ana parlement kuna ça. Ça fait mal. Ça fait vraiment mal. Souci la biso. Baluke biso solution pona makambo dollar oyo. Baluke biso solution pona kolia ya peuple ya RDC. Baluke la biso solution pona misala ya mboka kindumbe ko sila boita. Onyo so mona na bonne volonté. Yako sunga bana ebele bazali banda la fois passée na kei na mama yemo. Bozo mi tout atolo bo toto yango moko so karma pa ameki koloba bo solo bozo torturer ye bozo bolinga ka bo sala mais il y a un Dieu quelque part nazo ebisabino o tozo salo ko futa manase awa e futa malikolo te. Kana se ande ko futama. Biso musala na biso ezaka ko voter bino ko pesa bino ba vote ko pesa bino ba voix. Soki toza n'importance moko te liboso na bino. Mais pourquoi boyaka koluka biso? Tozo la libanda. Na ke place mona zandu.
kande bakangi confinement a na kyokuta ba shege babi yaya possibilité monani biso tolala na balabala tozala ba fazer mais pourquoi bokoko zana mitema boy important c'est ça ya boso mbongo important c'est ça ya boyiba bozo yeba souci ya peuple congolais te dollar lelo 19 000 francs sac ya loso ya 25 kilos 30 dollars po nandako bazo vivre 15 personnes balia yango combien baza na combien ta niveau moyo kaka 1 million bungaki 25 millions bungaki 100 millions bungaki nzamba zala injuste te nzamba zala injuste en tout cas bato boko juger ngai boko koma na bino bikoma koma boko loba Myriam et tout consort je m'en fous boyoki je m'en fous de tout et que naza mwana ya Congo naza congolais nazo mona ba mama ta ba mama misusu te na mona ba mama bazo souffrir kolia ya malonga ezate komela ezate kende na mesa mokonzo komona nde ba décorele na mesa ba député o biso to votaka en tout cas 2023 oyo na ebité 2023 oh tout le monde il faut à réagir 2023 toza sous batu ya botele maboko sate 2023 biso nyonso vrai cop ezaka to postulé 2023 eza année ya bitumba peuple congolais et politicien 2023 eza année o biso toko réclamer ba droit na biso toko mo rappeler bango boyaka na basaki ya baloso boyaka na ba polo boyaka na madesu bokosi biso après 5 ans boye kozonga boke na mama ye hôpital général à Kinshasa bon mon état est comme lui clinique universitaire bokende nzambe na ngai oh Yesu tala mutema mabe boza nango après so batu baleki balobi boye lelo Rossi mukende ana mabele likolo ba droit ya mboka na ye Rossi azana mabele likolo ya ba droit ya mboka na ye sonke kokoma na niveau bo sili sa peuple congolais likolo ba droit ya mboka na on est d'accord wana vraiment to telemi on est d'accord après ce que so bo sili sibiso boko luka banzete na banyama bako banda ko ya ko vota kabino parce que nous c'est fini. Lelo Rossi mukendi na sa mabele likolo ba droit ya mboka na ye nabi ke mingi ba politicien bele boko tala boko loba tamu moi ça liboma o ya combien de minutes combien de minutes banda na banja depuis banda 45 il faut que kata mais unité ya wana pe mati en tout cas na sana mingi ya koloba tellement unité ya ngwe mati il y a pas moyen lisusu ya biso to bando sala esuba direct o koti sa te mission ndenge nini unité ya 1000 francs o biso to bando soma 1000 francs lelo comme na 2400 lelo comme na 2400 francs. Au consomme crédit comment 5 alors sur 30 $. Bidon ya mafuta ya 5 litres. Trozo somme on a 15 $. Awa bla Congo ba oteka sous les loko na franté. Ba ebi li sous franté. Nyon se komi en $.
bokitela bato carburant botalika eloko bino pe boyebi boutilisaka mingi il fallait ka bokitisa biso. Quel rapport avec les carburants? Tokena carburant wapi tosana oni nzamba robimisa bino bomoni peka babenga baonani oyo bazotala biso oyo babazoba te bato baotala biso babazoba te un jour bakotelema bakobalukilaka bino bakonza mboka bosangana bosunga peuple congolais. Peuple congolais azo souffrir toza bisika kolala te banda couper bayebisi bino bandako emati bandako to bando futa soko dépenser $100 au monde qui a dépensé 100 000 francs le lobeta $200 beta on a francs et bimiselo ba combien $100 et ce bimiselo ba combien $100 et combien la valeur il y a 195 000 francs. Ah beta tu go $200 tokosukela wapi tokosukela wapi biso ko ba papa bakota mabela avant biso ko totikala bana bitike biso ko totikala borfela ozoka yonde papa yonde mama soko salite bana bakolia te soko bundi te bana bakotanga te bon siko na minicho boye bisa biso tokosukela wapi bino leta bozana gouvernement kuna soit combien de millions bungaki bon jamais botanga ta $50 000 non te bo bungisa bino ta ba $50 000 wana jamais toyoka bino ko $20 000 ebungi. Non, il y a seulement de grands montants. Oh, les loso ke na mama ye mwana ebongi so hôpital anaka nde botonga 50 wana. Soko za na ka grave olingo okufa tende kasi na 50 soki ba traité yo. Toza na hôpital bobo ya ka officier o ezalaka nini ka kokolo kendo to botala nanu eta o yango ezaleli mais okoka ke député ki nganya beleli akufela ki na Europe akufela na États-Unis akufela na boye akenda ki ba soin akenda ki mode tête ake Mali akeza bato place bokendaka mukolo nini omona mundele alongwe na mboka na yo zwa traitement na Congo non, mon docteur a fait un journal. Docteur, un docteur. Mouton licencié na doctorat. Babenga bonbongo. Un docteur. Docteur, azana diplôme à doctorat. En tout cas, journal au batam ça peut venir à remise. Docteur, quand je dis bien docteur. En tout cas, journal. Mais kende si qu'on a parlement moutaya déposé ka carnaye. Qui est pour? Qui est contre? $5 000 par mois. Moussousa qui na parlement l'alia nimbi. Au moins na bazo pesa rab ni yeguna. Total à la binote. Fin du mois, $5 000, 12 000. Nous t'avons nimba na parlement, zone nimba, penzo ka pongi gain, mouta kei gain. Il fait noir ici. Mais aux hommes on a par mois. À ce salaire à combien?
Batoyo omona président na mboka nini bayebisa bino président soka longwe ki bokonzi il faut aller botika la kaba wumbu ya bovanda bo futa kaye tina fin de séjour Mongo wana boko futa ngo ba fonctionnaire te ba enseignant bato bazo sala ba mémoire na biso oye fonga enseignant za na salaire ya combien 100 000 francs bo pesa nga ba réponse enseignant za na salaire ya combien biso te bi ba docteur l'état muta futa ka bango enseignant ça na salaire ya combien docteur obiso tebi ke docteur vomi azosala na mama yemo afongoli centre de santé na yemo kwa tchemu panzi pour à sa sortie ça arrive ici en Kinshasa et bon ce que sobino bomoni centre docteur boke bokangise na droit nini azela ka ba salaire na bino po bo futa ka combien bino bokenda konimba kana église na parlement de bomesana après siko bomoni biso bizengi na bino na mois soki nini ba élection nge salema mutu nyonso za capable kosalisa ba short nga naza mwana commune kingani nga na bima kingani bo vote ngai na kotongela bino banda bobanda koloba maloba wana botonga déjà combien de balabala il y a des balabala fouti ba balabala yebani ok écoute ndaku côté mususu ekangama 20 parcelles ya batu kovanda eza bloqué bon bloquele yango ba nani do wane komi ba bien privé na bino moko pourquoi tokoki kolalisa misuti na niveau oyo courant ezalaka lisusu te na mboka oyo so tolobi bongo mabe kaka mboka mobimba na préféré na vanda na Haïti ke na vanda na Congo biso avantage na biso ke mutu omona mutu banda botami na ndenga zokota mabele ni lupangu atiki ni atake ona tika machine na fufu bana nga ba s'en sortir nango ezate mais bino sikota bo kata mitema oya zalaki ambassadeur ya boy oya zalaki mekende siko okande mapango ezobima bane nyonso bazala na poto bane bazala na poto meye papa kufi awa 18 parcelles ana bazwi bakangi mutu akovanda zate bana no na poto bayebi ata soki biso tokufi ana poto bakokololo na biso ba Quel buzoba tolembi tozo kokali susu te peuple congolais onyoso ebi kazo réclamer droit na ye ezate ke botinda batu ba menacer batu non nous sommes là pour to revendiquer baloba bongo to revendiquer ba droit na biso na ebi ke boloba ke ye kaka to revendiquer ba droit na biso c'est le moment bino bosomba mapangu mutu moko tayana ki bokonzi na lupangu na mboko yo azate mapangu wana bozwaka ngoka na mboko gouvernement ya mboka na biso et pourquoi pas biso tala banda kutozo vanda tala ba mama otozo en charge bazana ba âge nini tala ba mama obiso tozozo en charge bazana ba âge nini
Biso na kala toyebaki loso kokoma ta na $10. $10 ya pambo. Toyebaki saki ya loso kokoma ta na $10. Ata kutu boza mitema mabe botinda batu ba menancer batu wana. To garder silence jusqu'à quand? Jusqu'à quand le peuple congolais ko garder silence? Il est temps de Yamutu nyonso à Telema à réclamer ba droit na ye. Nous sommes pas là pour tout ça la cabino. Tout ça la cabino. Biso to gagner ni. Ba million wana ezobunga ba mbonga poche na bino. Ba mbonga ba poche na bino. Ozomona mutu azoteka lopangu na ye mobali na tikela atinda ta mwana poto soki kezala atake mutu azana mwana ngo moko te na poto akosuka wapi bozo tongela biso banzela botangela biso tolia nzela tanke mabumu na biso eza nzala bino bozoza mbongo boke tonga banzela ba 1 million ba 300 millions lelo moka mundele bazotonga nzela parce que déjà côté stabilité makambo kolia baza posé ménage eza bien pas bon on va tonga ata soki babika tonga nzela moko likolo moko na katikati mususu likolo na oelandi do baza posé mundele binenga liaka 3 fois mutu mwindo afana na mboka mundele bike na déjeunaka na liaka na moi na zana souper biso soko lie fufu na 14h bosana zela ti mukolo alobi ça fait mal, ça fait vraiment mal. Faut rouler la porte. Ça fait vraiment mal. Je suis dans le noir parce qu'il n'y a pas du courant. Il n'y a pas du courant. Congolais yebika soka alien à 14h. Au monde ananda kufufu de gebelaki. Moi ba servir bino ezate. Vaut mieux les ba 17h olala na yango na libumu. Vaut mieux les 18h olala na yango na libumu. Pour ozomona, ozoloba ke son ali ba 12h. Et ko sanité quitte là. Au moins la question qui n'a lieu 12h, tito comme à Boutou, na koyo kanzala. Oza obligé à yo cause la fufu wana et vanda na libumu no ti et kokisata 48 heures. Vous trouvez ça normal? Mais qu'il n'est pas moutumoka ke no nimba da parlement awa. Biso nyoso toyeba nina binot. Kende para muto kenda konimba na parlement. Ok, pour na parlement na nyonso te ba kenda ka baloba. Waza pona oui, waza pona non. Ok, kuta nana oui. Nana non, abimi. Soda ko atele maka kende ko cha sécurité na moka oyo. Oya se sacrifier ka vie na ye mobimba. Azwa ka salaire ya kombe bango ndi kutu boko comme ça ba $5,000 wana. Na mona importance na bango te na parlement. Mouton dit mais il y a des policiers bana mama yebo bazo ba balle na makolo. Il y a des policiers ba kata na makolo en tout cas peuple congolais bo mi tema mabe ba kambia mboko yo. Baza ya ko sundola. Bozela après awa bo s'abonner na chaîne nazotia vidéo na mama yemo. Abonnez-vous massivement sur ma chaîne YouTube Mapoula Télévision. Mapoula TV. C'est la meilleure façon de me soutenir. Soit pour soutenir, peut-être place ouana et que ça la que moi na bino, ba ko s'en sortir, ba ko zwanga lipate, ba na ko aider parce que mutema ko aider zali. Dernièrement, on a joué qui moutoumoko na poto a outé ko bisanga par rapport à propos ya fondation eza idemo ya beto sunga batu oyo bazokelela. Na kena mama yemo nazalena maya misu. Policier azolelela mutu abi bakanginga n'hôpital. Policier bakanginga n'hôpital likolo ya mbongo 140,000 francs. Ça va l'État.
140 000 francs, un policier. Azwa bal à mon nini. Pour la volonté na ye, point d'interrogation. Là maintenant je retourne au Parlement. Au niveau des parlements, tozaka oyoka oyo papa na salaka na Lumumba, papa na sala na boye, papa na sala boye lelo mwana yeko konza boye. Ya biso batata o bateka badiamba siko yebisanga à quoi bon. Batata na biso, bateka badiamba ba se retrouva te. Boni parce que son abina bimisela bino baleki nanga. Ou bien ba yaya nanga. Non, bimisebino ba maître avocat. Non, bimisebino ba docteur. Bon, à écouter cette classe ni. Ba politicien. Na parlement ba na place te. Na bossa ni papa awa déjà il mère ezala mususu. Bopesa mai na verre wana. Bavanda, lelo mona un politicien comment ça l'émission, vous trouvez ça normal, comme vous menez ça l'émission à YouTube. Quelle honte. Mouta c'est classe na science politique. Lelo comment défendre, comment présenter émission à YouTube. Vous mettez tangate. Vous mettez il y a tout le monde sauf à mon aux ça lelo comment vous habitez que ça par manque de moyens. Tellement papa na ye ateka na diamant. Tellement papa na ye pour excuser nga ye, on voit vraiment. J'avais vraiment soif. Ajoute encore. Vaut mieux qu'il n'ait qu'à bouger. Combien déjà de vues? Bon. Tellement papa na ye ateka diamant. Les gens s'en sortir neni. Il n'y a pas de moyen de la politique kuna. Il n'y a pas de moyen de se souvenir na yeke moi na yakingani pas na mémoire parce que ceux qui pas continuer à parler ma obino bovanda bokendo lala ba politala batata mikolo. Bonzala kino kibino ba politicien. Oh mon papa moko ya 90 alors ni m'a paralysé ka boenga na okufa na wina ngai. Ngana akufaka na parlement loboko des gens ça lave ce poste wana tellement génération tingama etika la combo ya famille na bino moyen yo longwezate. Bon, je suis dans les noirs, comprenez-moi, il n'y a pas du courant. Il n'y a pas du courant. Non, ça t'est à côté de bona. Sorry. Les lois sont abisso passi. Et sont abisso passi. Nde tozo mona ba maman na biso bazo souffrir. Bango ba koko zo temps balali. Bona tu na ba mama ya bakonzi wana na minicho baza wapi? Bana poto. Bana ya bakonzi na minicho baza wapi? Bobenga kabango na taille ya élection baya kaba vota kabino. Bobenga kabango parce que biso déjà tolembi. Tozaka te batu ya to vota kabino, tozo se retrouver ne lokote. Non, peuple congolais, il est moment ya yo siko kote le makozo o réagir non na yetika la non. Biso to tika la ba umba batu te. Et ça le quoi to servir mindele. Nzoka ne bino moko biso na biso. Tande bokomo si la lelo obino bokansi kokufana bokufana eza liwa normal. Liwa normalité. Vos menaces là eko salanga kutu lokote parce que ton ata la rossi déjà kufa. Biso nyonso toko kufa toko kota mabele. Biso nyonso toko kufa. Pona droit ya mboka nanga, je suis d'accord. Pour la droit ya mboka nanga, je suis d'accord. Nyoso boko koloba. Toko tika la akaba ngamba na bino tina niveau hauteur. Mboka ni deba liya sa kia loso $30. Mboka ni deba liya sa kia loso to chak to konte kutata bito so to chak sous provision te.
Ozana mbongo te binde basomba carton poulet te na nini. Oebindenge basomba ka carton ya piodi te piodi auto bande ko somba carton mobimba na valeur ya $8. Lelo ram ba ezalaka na carton 3 ram. O comment somba ram moko na valeur à $15. Ram ya piodi oke somba on a valeur ya $20 et $15. Maman zola muka 5 heures, maman ya 62 ans. Ala muka 5 heures pour que nous la mapa na peine victoire na kanga journée. Pour y baneni na koko teka azota ba 100 francs ya likolo ya bénéfice n'importe quoi. Après ton goya tandi mapa na ye, policier bandi ko le kana ticket. A foutu 300 francs ya ticket. Ma pesa na bénéfice à combien? Asomba bokali ya mwamba. Eza na valeur à combien? Manteka et mata. Eza na bénéfice à combien? A fouta lisusu pako. Ou alors nous? Bino bo vandi na ba kiti na bino ya bokonzi na minicho peuple a yebanite. Na minute ya souffrance pour le peuple congolais zate. Biso tozala na valeur après to bomo na élection député kinganya bandiko ya na veni na bino bomoni ndenge za boye bo vote ngai naza mwana na bino na kosalela bino boye na kopesa bino boye na bwana bino na se ya mbula bozo kende bo vote. Bosili si ko vote asimi nzela kei akotika la koyeba ni pasi na yo. Après ton tokoloba boye bokomo tinda batu balukisa fi wana balukisa boye na boye tolembi. Bino bana bino batanga na Congo te. Bana bino bavanda na Congo te. Soke comme to bana ko se renseigner na ba famille na bino. O mona maman boti aza poto. Bano ba boti yo oza député na mboko oza nani na mboko yo. Bano bazo vivre ailleurs. Bano ba otanga libanda. Biso tebe ata mukolo tokenda Braza. Kati sata Braza pa mboka ba monta ba osenga yo. Nzambe moko azana lola a oya yebi bomonde bokufa ezana volonté na bisote o bino boliaki yango nde siko bokomo buka ngolelo corona eye et bomi combien de personnes à famille nangai. Ah Zambe Corona eye et bomi combien de personnes y a famille ta ba voisin nanga. Député kinganya kufina corona, ministre nanya kufina corona, of dani kinganya kufina corona. Il y a une justice là-bas. Il y a une justice quelque part. Il y a un Dieu quelque part à juger bino. Tôt ou tard. Maya miso na biso boezo tanga. Il y a des veuves combien bazolela na mituna bino. C'est le moment ya bino bo se repentir. C'est le moment ya bino ko lukelongia nzambe. Ne faut pas qu'on trouve tout ça normal. Ngayo na âge ya 28 ans. Naza na charge ya combien de personnes? Ma maman bientôt là a totalisé 58 ans. Mais tellement mobali natika veut vivre longtemps. Ngande na banda ko se battre pour ma famille. Naza na charge ya combien de personnes et na sala ka combien ekotaka na poche nanga.
basi wana ba vevu wana kamaya misu na bango ndenge tangaka butu moi nzamba kofuta bino biso tolo na biso tolobaki nzambe action na yo salema action na yo esalema justice na yo etelema boko sambisa biso bo abato mokili mais y justice vrai osoka telemi ya telemaka mbala moko na décision lelo nanu te bosili parlement ne kotika la polele bandeko na biso pe ba remplacer wana parce que baza ba congolais nous tous nous sommes des congolais nous sommes des congolais biso tozana te kaka poto betela bino maboko non bon matisa 5 alors sur $30 non bon comme il sali pas 200 fois dimi ali pa boy biso tolia ba bekatef na époque na biso toyebi minerval ba futa na fort lelo makambo dollar e uteli wapi ngana tangi na école na molende mokengeli na futi 5000 francs nga na époque wana na lycée molende nga na tangi na mokengeli na futi 5000 francs na tangi na molende na futi 5000 francs lelo bana biso bakobo futa na $300 pourquoi nana bana na otangisa bana misatu mwana moko futa minerval na valeur ya $300 beta sko fois 3 $900 futa ndaku 200 zo provision ya kolia ozwaka combien nga nazwaka combien osas obligé à chaque fin du mois si on dépense moins et os à la minimum y a ba $1000 mais si on a compté ça combien ngayo nazo lo batabongo parce que na bike nasimba kata 100 francs et bongo ba mama o bateka ba matembele boni te bana ba oza ba kuluna po mutu lo wanga na kutana yo député mona na koboto la yo ba jete taka no salango no salango maman moko teka matembele po kendo tangisa mwana université oteka mapa po tangisa mwana université bien avenir nanga ya lobby OK kuta mama 60 ans Congo déjà gumbami on se sacrifier na se ya moi atangisa mwana lelo mwana tangi azu diplôme musala ezate mwana komi kuluna boko nane batu totika kikuluna totinda bango makala totinda bango prison bosala boy to bozo tinda bango misale bimina mboko po bopesa bango baboyi kosala bo créer ma société bo créer ma compagnie bo zo bana biso bo engager bango c'est tout bo mona kuluna ezana mboko te bo ke tongela biso banzela tokolia nzela bo ke kitela biso carburant quelle relation avec le peuple congolais avec les carburants bon qui te biso carburant avantage ni bon bino mo botala ba avantage o bozana ngo relation o bozana na carburant biso te biso to occupé kolia na biso dollar ekita misale fungwama mutu nyonso sala wana to ko voter bino wana to ko betela bino maboko misale zate bomoni kuluna bokangi bomoni muyibi bokangi no bokanga bango te poso bopesa ta budget ya $1000 ataka bino tia oyiba te bayiba na volonté na bango te par manque de moyens ndesala ba bayiba par manque de possibilités ndesala ba bayiba balala libanda biso na lopango toza ba uti boka mama moko mobali naza aza maître avocat nata ya confinement oyo babwake libanda naza na ba video wana nazo tiango na mapula télévision sikoyo pobo mona ke vie eza pasi boke na mapula TV bozo mona video wana na okotisa wana mwasi ya muto a créé cabinet ya lemba mon papa kulutu muto asala cabinet
ya bavoka ekota na lemba papa kulutu nanga lelo soka atana lipapa za nango te nyonso bobotola pourquoi bozala na mawa tolembi na bavote na bino lelo muto boyebi soki muto nda créer cabinet kota na lemba cabinet ya bavoka aza na lipapa te lopangu te vous trouvez ça normal quel mutema mabe bondima bofina partout état de droit au bino bolukaka c'est le moment peuple congolais nyonso aza na 1000 droits ya ko réclamer ba droit na ye ezata après ya Myriam kosala vidéo n'importe qui bandi ko lukisanga na nesika okimela te na pe nesika ko batamela te non réclamer droit nanga ata boko kende ko sambisanga wapi je suis d'accord avec vous parce que trop c'est trop nata ya confinement ba benga na mutu poani mobali na ofuta mbongo ndako te c'est normal aza makoki te ça fait vraiment mal tolembi na ba million na bino banda na botama na yo kaka lisola million ngana onte na simba million tolembi na ba million na bino. Merci beaucoup à tout le monde. Besoin qui t'a vraiment kolandanga. Na fini mutute. Na débordé pété. Et toi qui es un peuple congolais. On a money et commis trop. Dollar jamais koko dominer bon on a biso franc congolais. Dollar jamais koko dominer bon on a biso ya franc congolais. Franc congolais c'est une valeur té. Nyon se koma maka na dollar ok somba li papa boy so $18. Ok somba mesh boy so $10. Si ko valeur ya mo vome bolongo la ba mbongo biso tozana ngo. Bolongo la ba franc na biso totika biso to koma peka États-Unis, to koma Europe alia ke euro so boyele ya dollar oli angote. Abonnez-vous massivement sur ma chaîne YouTube, Mapoula Télévision, je suis là, Mapoula TV, je suis là pour vous. C'est la meilleure façon de me soutenir. Oh, ya mona ke Myriam Azana besoin à ba live sur ma chaîne YouTube. Bon s'abonner et beaucoup ta nyonso beaucoup ta na bo partager. Mes collègues vous allez vraiment trop politique. Parce que tout le monde on a degré à lire à bouzobe comme ko kendele. Pele bo excusez nga ba pele ezoko ta ndenge na ndenge. Onyo sozana besoin à contacter Mapoula numéro na chaîne na YouTube. Beaucoup ta numéro na ngeza wana obetika Mapoula TV wana teka TV hein? Donc beaucoup ta numéro na ngeza wana tout le monde a besoin de moi bo essayer à contacter nga to bana ko partager ba moment moko o eza vraiment important pour na biso. Ba moment oyo c'est le moment ya peuple congolais to tika na lo kuta moko ezala katikati na biso. Totika no lokuta, totika no pe mwa bo solo, mwa vérité, mutu nyonso ozala mwasi, ozala oza mobali, omona mboka no eke na kokufa. C'est le moment ya kotelema ko bunda pona mboka na onebite. Ba o ba se sentir ke na blessé bango, bolimbisa ngai naka leki na bino naka mwana bino salinga pasi, maya miso na ngai ekiti pamba te kiti pona esengote, ekiti pona pasi. Pona passion na zomona pona ba mama. Biso pe ba oyo ba âge ezokende. Lelo oyo Myriam Mapoula ozana kiti eloko nini na kotikala na yango pe. Merci à tout le monde. Merci na bato basile ko partager live oyo. Merci na bato oyo nyonso bazala ki toujours en direct pour sur l'ensemble. Boba ke crédit mati. Mikolo live mukie. Nyonso mukie. Crédit comme la 2400 et l'autre ezala 500 francs. Nyonso mati. Lipe comme une son à combien? Ah, kalante nyonso comme 500 000 francs. Donc te bana kosunga mukonza mboka parce que soki to bito tikaye
eza vraiment pasi mpona biso mboka ekufi mboka ekufi vaut mieux toloba vérité. Merci na bino nyonso nalingaka bino trop. Abonnez-vous massivement. Boke ko s'abonner na Mapula TV. Je suis là. Myriam a ma délire. Là maintenant. Myriam il y a tout ko juger ngai. Bo meka un peu ko zala comment. So bo moninga na za ba défaut mo quelque part. Bo juger ngai na kaleki na bino. Abonnez-vous massivement. Merci à tout le monde. Merci à ma famille que j'aime beaucoup, à ma maman. Merci à tout le monde. Vous avez toujours branché dans Mapula télévision. Merci beaucoup à Karine Mokozi. Merci beaucoup à Karine Mokozi. Merci. Abonnez-vous massivement sur ma chaîne YouTube. La TV, je suis là pour vous. Merci la vidéo et les kelanga et belé. Moi la katala est déjà fait. Merci tu pas n'attendre ma combo la vidéo. Valère, merci beaucoup. Merci à tout le monde. Merci à tonton Michel. Merci beaucoup. Vous êtes tellement aidé les bijoux. Merci beaucoup. Merci beaucoup à Cathy la merveille. Merci beaucoup à toi. Nina Bambi, merci beaucoup à toi. Patricia, merci. Patience, merci beaucoup. Merci à tout le monde. Merci vraiment beaucoup. Chaîne YouTube déjà, mon page, n'a pas zawana, vous aimez, vous partagez, je vous love. Merci beaucoup. Même si c'est un parce que Nazala qui vraiment un choc, Nazala la passe. Pour mon avis, les bandits, vraiment, ça fait vraiment mal. Tout finit na maboko. Vous avez ma fondation, mon bon. On a beaucoup de bébés, bobo, ça va tout. Pour ma fondation, mon robot. Tout ça, il n'aura pas quoi ça a bien tout. Là, na fondation, tout le monde a place parce que là, tout ce maman wana, tout ce papa wana, nzamba lola oya koti. Oyebi ko zora ta sampa na yo, même chose en Europe, même chose à wapi. Tout sunga bango bandeko bazo kufa bazo la libanda. Tout sunga bango nzambo yo akotika bino te. Merci beaucoup. Merci beaucoup Mélan Sukonde na nini na PV. Beaucoup Mélan kuna isalanga bien. Ah, je crois qu'elle n'a kati parce que il est moment maintenant. Yakokata. Merci. Bye bye. Écoutez, à la prochaine élément. Vous êtes toujours branché sur ma page Facebook. Myriam Mapula, son à côté en direct, vous pouvez beaucoup partager tout ça là bien. Au revoir, bye bye.